Bonsoir mes frères et sœurs, par l'amour de Dieu, par la grâce de Dieu. Bandeko na nga, bapapa, bamama, baya, baleki, nga wa bino naye kaka lelo esu liboso na bino koyeba kopartager kaka mokonkolo aza kotia kati na nga. Lelo nini angaki naloba, bandeko na nga? Lelo nazolobelaka likambo tolobaka mingi: adoration. Adoration na kati na pasi, adoration na kati na désert, adoration na kati na kolela. Ndeko na nga, adoration eza eloko nini? Adoration mpo na yo, mpo na nga, eza eloko nini? Mo oyo tobengaka, tokobenga adoration, ndeko na ngai, mpo na ngai nasosoliki adoration ezali profondeur ya yo na Nzambe. Adoration ezali communion oyo yosala yo na Nzambe. Adoration ya solo eza kaka koyemba te, mais kozala na relation moko ya makasi yo na Nzambe na yo, malgré na kati na désert, malgré na kati na pasi, malgré na kati na kozwa, malgré na kati na nyonso okoki kozala na yango, mais yo otikala na kati na adoration wana, otikala na relation moko ya makasi na Nzambe. Yango tobengaka adoration, ndeko na ngai. Makomi na Nzambe, Abakuki aza koloba na biso na Abakuki 3 17 à 18, aza koloba: atake bilanga na ngai ekobota mbuma kitoko te, atake bilanga na ngai ekobimisa eloko ya malamu te, mais banyama na ngai ekozanga biloko ya kolia, ekoluka mpe ekima mosika na bisika oyo ezalaki, mais ngai nakokumisa Nzambe, ngai nakonetola Nzambe, ngai nakoglorifier Nzambe. Ndeko na nga, oyo tobengi adoration yango wana. Adoration ya solo eza ntango oza kokɔta na profondeur na badouleur, na bapasi no, na minyoko na yo, mais otikali na communion na bonzambe. Yango Nzambe aza kobenga adoration. Nzambe aza koloba: nazali koluka bavrai adorateur oyo bazali kokomisa nga na nzoto mpe na molimo. Ndeko na ngai, eza kotalisaki Nzambe na namoni baadorateur ya solo te. Biso tokoki komonaka ya solo, ndeko na nga adoraka, aza vraiment akumisaka Nzambe, atombolaka Nzambe. Ndeko na nga, Nzambe aza koluka adoration wana te. Nzambe aza koluka te adoration ezalaka nyonso ezozokende kitoko wana otomboli ye. Nzambe aza koluka te adoration oyo ntango nyonso eke mabe, obandi kolelalela te. Ndeko na nga, adoration ya Nzambe ezali na moment kitoko, na moment ya mabe, na moment nyonso ekoza kose présenter liboso na yo, netola bonzambe na ye, kumisa bonzambe na ye, prophétise maloba kitoko mpo na gloire na ye. Ndeko na nga, wana nde ezali adoration oyo Nzambe aza kosenga biso butu moi. Omi na Nzambe, eza na adorateur moko te adoraka Nzambe lokola David. Malgré mabe na ye, malgré mabe azalaki kotambola kati na yango, mais David abandi koyeba secret ya Nzambe. Na kati na mabe na ye, abandi kokita kaka kokende koadorer ye, konetola sur trône de gloire, kokumisa Nzambe na moment kitoko, na moment mabe. David andi oza toujours na makolo na Nzambe. Yango, ndeko na nga, David, Nzambe abengaki l'homme selon mon cœur. Ndeko na nga, soki Nzambe akomi na niveau koloba na moto ke l'homme selon mon cœur, nyonso toza juste te, ndeko na ngai, mais eloko ya motuya, communion oyo ozalaka na yango ya motuya na ntango mabe eyaka, na ntango kufa etelemaka, na ntango minyoko etelemaka, attitude na yo ezalaka nini? Na ntango omoni Nzambe azokokisela eloko moko te, ozotala bapasi, minyoko, mikakatano, bando banda kolela, bando banda koluka, bando banda komitungisa, ozomona eloko moko te, attitude na yo ezalaka nini, ndeko na nga? Otiolaka, olobaka Nzambe yango azalaka te, olobaka Nzambe yango wapi ye, to olobaka nini? Ndeko na ngai, bamikakatano mosusu tokutanaka na yango, Satan mpe atiaka bitambe na lolenge ya Job. Ndeko na ngai, soki otangi makomi na Job, Job ya na mabe moko asala te, mais mpo na tellement que azalaka moto azalaka koadorer Nzambe, Satan alobi: non, aza koadorer lolenge wana mpo okokiseli ye nyonso, longoleka bozwi nyonso wana, okomona ndenge akotika yo. Mais Job, malgré abungisaki nyonso, lelo toza komona na mokili na biso ya lelo mwa mikakatano ya moke, mwa bapasi ya mike, même na basaleli ya Nzambe, okomona moto arenoncer, afingisi nkombo ya Nzambe, atiolisi nkombo ya Nzambe, nkombo ya Nzambe ekomi moquerie na biso nyonso. Mpo nini? Komona bo balobengamaki baadorateur ya Nzambe, bo babengamaki ya solo, esengeli batelema mpo bazala mpenza bilembo ya Nzambe. Lelo bafungisi Nzambe, lelo nkombo ya Nzambe etiolami. Moto nyonso akomi na facilité kose moquer mpo na parole de Dieu. Ah, wana alingi aloba lisusu nini? Eloko nini ya malonga bakolakisa biso? Mpo nini biso moko tofingisi nkombo ya Nzambe? Oyebi nkombo ya Nzambe ekomaka humilié bisika nini? Ndeko na nga, Satan aza wana mpona kosekaka biso. Ndeko na so, tososolaka profondeur wana kati na biso, soki tososolaka profondeur ya mabe oyo totambolaka kati na yango, ndeko na nga, eza na elomo te. Tobanda kolobaka mpo moto mosusu asosole te lolenge naza kotambola ezali mabe. Profondeur ya bonzambe, ndeko na ngai, adoration Nzambe aza kosenga biso ezali adoration oyo oza vraiment osuki. Mokili elobi: "Ah, ndeko na nga, yo ozela kaka pema ebima mpo oza lisusu eloko te." Ndeko na ngai, na moment wana banda kotatola gloire ya Nzambe, banda kokumisa ye, banda koadorer, banda kolakisa bolamu na ye oyo asalela yo, oyo azosalela yo na libota no, na bandeko no, na baninga na yo. Ndeko na nga, banda koprophétiser bolamu ya Nzambe. Biso totangi na makomi na ye, ndeko na nga, epa alobaka adoration moto eningisa kiti na bokonzi na ye, adoration moto etindaka akitisa présence ne kati na biso, adoration nde etindaka ete amimonisa. Yango makomi eza koloba mibale, misato so basangani, ye aza kati na bango. Ndeko nanga, ntango bomonaka gloire ya Nzambe eza kokita, ezalaka deux ou trois personnes baza komatisa adoration oyo eza kouta au fond profond ya mitema na bango. Ndeko na ngai, epa gloire ya Nzambe ekitaka. Sikoyo, ndeko nango, oyebiki ya solo, naza moto na pasi, naza kolela mikakatano, oza ta mosusu okufelaki mama to papa to libala to bana to mosala to pasi milimo, bapasi oyo ezalaka na mokili. Ndeko na nga, bamaladies baincurables, bamaladies moko ya bacondamnation, mozoyeba te nakobanda wapi. Minganga mpe balobi basuki na bango, yo komi kozela kaka liwa na yo. Ndeko na nga, nakoyebisa opangusama ya miso, nakoyebisa soki ozali moto ozali na ka wana, pangusama ya miso, sukola, lata kitoko, zala moto ya koloba ete Nzambe osili kokangola nga. Banda koadoraka ye, banda kokumisa ye. Zwa kaka likambo Davidi, ntango bayebiseke mwana ne akufi, Davidi asalaka nini? Ndeko na nga, akotaki, asukoli, alati bilamba kitoko, abandi kokumisa Nzambe. Na mokili ya lelo tokoba kobenga ndoki, mais David ayebaki, alobaki: "Nzambe, ezwa lokumu." Kanisi na biso ezali ya ye te. Nzambe apermettre makambo so na bomoi na biso. Ndeko na ngai, oyo kobanda komilela: "Nzambe, mpo na nini boye? Mpo na nini likambo oyo? Mpo na nini Nzambe oza kokokisela ngai te? Nde nini aza komona?" Nzambe ayebi pourquoi aza kopermettre te. Ndeko na nga, so alobi afungolo miso, alakisa yo pourquoi aza kopermettre likambo wana esalama te. Yo moko kozanga makambo so maloba kotombola ye. Yango alobi: "Na nyonso bokumisa nga." Yo komilela mpo na nini? Komilela te, ndeko na nga, komilela te. Telema, zwa attitude ya David. Akufeli mwana, mais atelemi, alobi: "Nayebi ke naza na oyo aza na solution." Ndeko na nga, nakoki koloba eya na makambo mosusu tomilelaka, tomilelaka, oui, eza nango normal, mais okoki koloba likambo so etungisaki, obundani, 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 okoki no kozwa solution te. Mais koleka nsima bambula ebele, oye kososolaka Nzambe apermettaka te mpo na intérêt na yo. Mais na ntango wana yo omonaka Nzambe mabe, na ntango wana omona lokwa Nzambe asalaka te, na ntango wana okomprenaka te lolenge nini Nzambe aza komemela yo. Ndeko na ngai, nakoyebi soso Nzambe aza na posa molimo na yo, asalaka bamurs tout autour ya bomoi na yo, po ete yo komona olingi kokende boye, nyonso eza bloqué, nyonso eza bloqué, nyonso eza bloqué. Nzambe aza koluka amema yo na nzela oyo ya ye. Mingi toakisaka banguna, oui, banguna bazali, mais Nzambe aza nayebaka. Yeba ke banguna na biso kaka bango nde babongwanaka baescalier biso tomataka mpo tokóma esika Nzambe alingaki tokóma. Yango ntango mosusu, ndeko na nga, konégliger même monguna na yo te. Moto azobundisa, ndeko na nga, konégliger ye te. Zala na ye wana. Eloko na kosenga, olakisa eka bolingo, lakisa eka bolingo. Akokóma escalier mpo yo mata, akozala appui na yo mpo yo telema likolo na ye, mpo ete yo tombwama. Ndeko na nga, konégliger monguna na yo te. Zala na bango. Tant tobundisaka bango, eza ntango topia bango makasi, mais lakisa bango bolingo. Nde Nzambe alobi: "N'haïssez pas vos ennemis." Tolinga bango. Soki tolingi bango, makomi eza koloba eza makala moto. Ntango biso tozwa bi tobundisa bango, ndeko na nga, biso toza na makasi ya kobundisa bango te, mais tolobaka: "Nzambe, tia bilembo no kati na nga ya bolingo," mpo Yesu a bolingo. Bilembo wana se etondisami kati na yo, ndeko na nga, otalisi bilembo wana na kati na banguna na yo, ndeko na nga, ezalaka confusion totale kati na bango. Ekomaka confusion totale. Nde nini moto oyo toza kosala ye boye, mais lolenge naza kozongisela biso boye? Eloko Yesu atalisaki na mokili oyo, aliesi mapa, abikisi, akangoli, kaka mokili ematisi na ekulusu. Ntina dernière minute, Yesu aza koloba: "Papa, limbisa bango, bayebi nini baza kosala te. Soki bayebaki, balingai bakomisa ngai na ekulusu te." Ndeko na ngai, yeba ekulusu mosusu oza koleka oyo oza komema ntongo, midi, pokwa. Mema ekulusu na yo, kokitisa yango te. Bayebi te esika nini baza komema yo. Bazokomisa yo na Golgota, epai gloire na ekomonisama. Bango bakobenga yango humiliation, mais eza gloire na yo. Yango Nzambe alobi tozala na adoration eza kouta na nzoto mpe na molimo. Ndeko na nga, ezali na ntango omoni ke mikakatano, oza na kati na kolela, na kati na désert, na kati na kososola te: Nzambe, likambo na kobima na kati ndenge nini? Ndeko na nga, kota na ndako na yo, ata na nzela, ata na tram, ata na bus, ata bisika ozali na mosala, na kati noza koba: "Nzambe, ezwa lokumu na situation oyo. Nzambe, ezwa lokumu na likambo oyo. Nzambe, ezwa lokumu ata na liwa." Ndeko na nga, ata na liwa papa, ya mama, ya mobali, Nzambe, ezwa lokumu. Yo nde Nzambe na nga, yo nde tata na nga, yo nde mobali na nga, yo nde nyonso na nga. Bandako adoraka Nzambe. Nzambe wana, bato ya lolenge wana, ndeko na nga, soki oyebi bandeko oyo batambolaka na système oyo ya koadoraka Nzambe, luka bango. Ndeko na nga, baza bandeko baza bénis. Bakomilelaka, tozopesa monguna gloire. Totika komilelaka, tozopesa monguna bisika esengeli topesa ye te. Totika komilelaka, totalisa gloire ya Nzambe. Sanjoli yango ekangola Paul na Silas. Adoration, adoration eza clé monene, ndeko na nga. Adoration ecommuniquaka joie mpe amour na kati na moto. Adoration, ndeko na nga, eza nyonso. Kotaka na kati na yo, banda koadorer Nzambe, omona balibération nini eza kati na bomoi na biso. Lela, komilela: "Nzambe, Nzambe, Nzambe, nga likambo oyo nayebi te. Nzambe, likambo ekosila ndenge nini?" Ndeko na nga, pangusama ya miso, zwa attitude ya David, zwa attitude ya David. Ndeko na ngai, David alongisamaki, nayebaki yango. Nzambe abenge "l'homme selon mon cœur". Babakuki aza koloba na biso, ata abungisi nyonso, ata banyama ne kozanga biloko ya kolia, banyama ne koluka ebima ekende mosika, ya kokumisa Nzambe na ye, akonetola Nzambe, akosanzola ye, mpo ayebi problème nyonso. Ezala bapapier ya inkaso elandi yo, ezala bapapier ya Belasting elandi yo, ezala likambo nini elandi yo, ezala batelefone ezali kozangisa kimia Nzambe, kasi eyeli yo mikakatano, banda koprophétiser maloba kitoko, maloba ya assurance, maloba ezotali soki oza molongi, maloba eza kozongisa yo na relation na Nzambe, maloba ezotalisa présence ya Nzambe butu moi liboso na yo. Banda kobimisa maloba yo moko, okoma prophète ya bomoi na yo, prophète ya bomoi na yo oyo oza kobimisa maloba oyo eza kopesa bomoi. Ndeko na nga, ekataka. Yeba monguna atiela biso bapiège mosusu liboso na biso. Mpona kotala Josiane aosalela Nzambe, totala mpenza soki na problème ya kokoka. Josiane aza kosala boye, alingi akende asala likambo boye, tokomisa nao likambo mpasi, tomona so vraiment akokoka. Ndeko na nga, banda kotalisa banzambe. Omoni situation ya nayebi ke batiango liboso na me, ngai namoni yango te. Banda koadorer Nzambe na yo, talisa gloire ya Nzambe. Ndeko na nga, kolela eza arme mongo nayela biso mpona kotalisa ke toa faible. Mais Yesu alobi, tant que ye aza kati na biso, ntango ye aza na kati na biso, toza balongi kati na nyonso. Bongo siko, ndeko na ngai, yo obengami mwana na Nzambe, olobi te Nzambe aza ya yo. Nzambe, ngai nandimela Yesu, ngai nabombama kati na Yesu, mais mwa problème ya moke, obungisi mayele, bomoto okibungisami na kati na bonzambe. Adoration ezali eloko oyo, ndeko na nga, ntango oza kolela, bapasi eyeli bomoi na yo, otali bitumbu etelemi na vie na yo, otali minyoko etelemi liboso na yo, otali lolenge basituation nyonso ezali bloqué na vie na yo, otali likolo na se, ozomona bipa okobandela te. Ndeko na nga, soki oyebi makomi na Nzambe, banda koadoraka Nzambe, banda kotalisa Nzambe: Nzambe, nazali ya yo. Situation oyo obandi kozo. Donc, ndeko na nga, ntango toyaka na moment ya bongo liboso na Nzambe, ozotalisa Nzambe baproblème wana oyo ozali na yango, ozotalisa Nzambe ke nza malgré basituation oyo, malgré baproblème oyo, mais ngai naza ya yo, ngai nakotombola yo, ngai nakopengwa te, ngai nakozonga na mabe te, ngai nakotelemaka bisika ezali. A ndeko na nga, zalaka, tozalaka bato toyebi ke nani tondimela. Ndeko na nga, tant tokomaka na niveau ya bongo, monguna ayokaka soni, atunaka: mais eza eloko nini boni na situation? Mais aza kokoka kokima te, mpo na nini na bapasi ya boye? Ndeko na nga, yo ozomona yango, mokili emoni yango pasi, mais yo ozomona yango mpasi, tozomona yango esengo, mpo ete Nzambe asili kozwa bapasi wana, amemi yango, atiki yo na kimia. Adoration, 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 ndeko na nga, eza clé monene oyo ememaka libération na bomoi na biso. Ndeko na nga, soni kobungisa kondima na yo, bungisa kaka communion wana. Na moment ya bisengo, ozali ya Nzambe. Na moment ya pasi, okomi kotuna Nzambe: ozalaka wapi, Nzambe? Nayebi na nga to soki ozalaka te. Ndeko na nga, Nzambe apermettre bapasi mosusu na bomoi na biso kaka mpona faveur na biso. Nzambe apermettre bapasi mosusu na bomoi na biso mpona kointerpeller biso. Nzambe apermettre bapasi mosusu na bomoi na biso mpona kotalisa biso koma kodemeurer na volonté na ye. Nzambe ayela biso bapasi mosusu, même akomini eza koloba, achâtiaka biso mpona kocorriger biso. Ndeko na ngai, yeba bapasi mosusu Nzambe apermettre bomoi na biso mpo ete akomisa bisika esengelaki akomisa yo. Yango okumisi ye na moment nyonso ya esengo, kumisa ye, ya mawa, kumisa ye, ya bozwi, kumisa ye, ya bozangi, kumisa ye. Na moment nyonso, loba: Nzambe, natomboli bonzambe na yo, nakumisi bonzambe na yo, nasanzoli bonzambe na yo. Ata bayeli osangwa liwa ya nani, loba: Nzambe, zwa lokumu, nakumisi yo, yo moto opesaka, moto ozwaka. Ata bayeli yo mikakata na ndenge nini, Nzambe, zwa lokumu, yo nde mokonzi na nyonso oyo ekokisami. Nzambe, netolama, yo nde bi pourquoi ekómi na bomoi na nga, mpe yo nde oza na makoki ya kolongola yango. Ndeko na nga, kumisa Nzambe na moment nyonso. Soki tozwi attitude ya David, azalaka na yango, ata akwei na mabe, azongi na makolo na Nzambe. Ata akwei na molili, azongi na makolo na Nzambe. Ata baza kolande na banguna na ye, ye aza kotombolaka gloire na Nzambe. Ndeko na nga, se toza na attitude wana, tokotatola elonga, tokotatola bomoi. Paul na Silas, ndeko na nga, bazalaki kaka na kolela, bazalaki kolela te. Obanda koadorer, bakomi koadorer Nzambe. Ndeko na nga, bamurs ekweyaki, bachaînes ekatanaki. Eza na eloko moko te eleki adoration. Yango na circonstance nyonso oza na yango, ya malamu, ya mabe, ya mikakatano, ya bamaladi to ya bapasi to ya minyoko, oyo nyonso oza nango, ndeko na ngai, simba adoration, adoration. Ya oyo eza koto plus profond ya bomoi na yo. Adoration te mpo bamona te ye aza koyembela Nzambe, non. Adoration te kaka mpona koloba te baza ko te. Oyo eza kouta, oza kobimisa yango na kati na yo. Okolela, okoloba: "Nzambe, zwa lokumu." Kolela te na ndenge ya kolela te ya ndenge tokolela: "Nzambe, esalela nga likambo mpasi, nakokoka te." Kolela no ezala ya esengo, kolela no ezala oyo eza kobima plus profond na kati na ya koloba: "Nzambe, onetolama situation. Papa, oyebi pourquoi permettre yango? Peut-être soki otikaki yango ndenge ezalaki, ntango mosusu engai ememela nga mabe moko boye. Situation, Nzambe, ezwa lokumu lolenge okokiseli nga boye. Peut-être oyebi ntina." Banda koadoraka Nzambe na yo. Ndeko na nga, Nzambe wana juste, fidèle. Na moment désert, tokimaka Nzambe te. Na moment désert, tokendaka mosika te. Na moment désert, totiolaka Nzambe te. Tozala na attitude ya Job, tozala na attitude ya David. Ata na kati ya bacondamnation ya bato ya mokili, demeurer kaka na kati na union ya yo na Nzambe, na kati na adoration, na kati na bilembo na Nzambe. Ndeko na nga, eza na eloko moko ta mote na mokili oyo tokoki kozala na yango. Soki tokomona lolenge mokili ndenge eza kokende, ndeko na nga, okontinua kaka koadoraka kaka moto oyo aza lokola yo, oyo alonga liwa te mpe akotikala kolonga liwa te, oyo yo na ye bozali bato oyo un jour bokotala na se. Ndeko na nga, simba moto oyo kotalaka toujours likolo na nga. Koluka moto te oyo kotalaka ntango nyonso na se te. Ndeko na nga, koloba mingi. Ndeko na ngai, yo moto olandi édification oyo, soki ozwi quelque chose na kati, yeba kopartager mpe bandeko na yo. Nazalaki na mingi ya koloba, mais tika ete moko Nzambe apermettre na partage na bino ezala eloko oyo, ndeko na nga, ebakisa susu un de plus na oyo oza nango, na oyo oyebi. Nzambe azwa lokumu. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup.